Nanzela ya Sarah TV. Tozopesa numéro de téléphone, soit stylo na yo, soit bic, soit téléphone, copier numéro oyo 089 584 32 32 089 584 32 32 089 5 8 4 naba 32 mibale poyo mutoza kuna na radio oza kozwa bao baza na télévision bazomona na ba ya écran na bande wana ya rouge numéro na ngai yango wana numéro na biso yango wana eza numéro ya appel eza numéro ya SMS pe eza numéro ya WhatsApp donc oyi kozwa biso na ba réseau wana nyonso na ba modèle wana nyonso misatu naza boye naza connecté soki okoki pe kopesa ndeko aza musika na biso ezala awa na Congo central esika santé radio télévision ezwaka te Sarah TV ezwaka te to pe na kati ya ba province nyonso okoki pe kosunga moninga na biso oyo azali mulibanda ya Congo kopesa numéro wana par SMS akoki kozwa biso mpona kosunga ye na prière ou na bamposa nyonso oyo aza na yango yango nde ezali important. Dans un premier temps tozo banda na ba rubrique na biso. Première rubrique comme vous le savez ezali rubrique ya prière to priaka ensemble na bino pendant quelques 10 minutes et après yaka rubrique ya témoignage et yaka les autres rubrique ya mateya puis rubrique ya appel téléphone ouvert to yambaka ba appel to tanga ba SMS to sambelaka pe batu babi kaka tozo bana na première rubrique na biso la prière ndeko na ngai nalingi ko faire comprendre yo eloko moko ya tina na tina ya losambo na français pe na définition biblique prière ezali dialogue avec son Dieu lisolo entre yo na Nzambe et tel que moi nana papa na ye basengeli kozala na masolo moi si na mobali na ye basengeli kozala na masolo chef na bato ya misala na entreprise to wapi même na ndako oza na babone bato basala misala ndako tout ça esengeli kozala na dialogue na masolo ezalaka moment ya partage moment ya compréhension ya baide moment ya ba kosede kopesa ba charge na mutu vraiment ya la moment moko kitoko mais biso toza bana Nzambe aza tata soko tokosolola na tata oyo aza na mokili oyo aboti ngai na yo mwana asengi elipa elobami na Matayo mwana asengi elipa papa kopesa libanga te mwana asengi mbongo papa kobuka kasa nzete amanga te apesa ye mwana asengi mbisi papa kopesa ye mochopi te boni kasi Nzambe oyo aza tata ya likolo akoboya kopesa biso oyo toza nango posa akopesa biso yango question tozala na kondima s'il vous plaît tozala na kondima non seulement pendant cette première tranche à prière mais aussi pendant émission oyo nyonso même oyo kotala yango na chaîne YouTube na biso Musaba TV tope MDI TV soki ozotala yango ata lobi ata na butu ata lobi kuna ozana kondima sur place makambo ya minene ekoki kosalemela yo makambo kokamwa ekoki kosalamela yo voilà pourquoi ndeko tozana preuve ya makambo Nzambe na biso asalaka Nzambe mystique Nzambe akangolaka Nzambe abikisaka nde omoni nazosenga yo tozosambela sala lokola otie papa na yo na kiti yosko tala ye yebisa ye baposa na yo aza lokola batata mokili te aza lokola batata mokili te aza tata oyo aza saint pe aza véridique akosaka te aza juste apesa yo oyo oza nango posa nosambela mpona kofongola et l'émission et tranche à prière na biso. Seigneur notre Dieu, nous te rendons grâce de ce que tu nous as accordé cette faveur de nous rencontrer avec ton peuple à travers cette émission afin que les chaînes tombent sur le plateau de la santé télévision
et la santé radio, Sarah TV. Père, je dédie et je recommande cette émission du début jusqu'à la fin entre tes mains. Sanctifie ces moments, sanctifie les instruments, les oreilles de ton peuple, leur télé, leur téléphone, leur poste récepteur radio. Sanctifie ces moments, Seigneur. Saint-Esprit, prends possession de ce grand moment, de mon cœur, de mon âme. Prends possession du cœur de tout ton peuple que tu as destiné à suivre cette émission. Que toutes les puissances du monde occulte qui sont destinées à détruire, à combattre cette émission et les saluts que tu as destinés à ton peuple soient anéantis par la flamme du feu dévorant au nom puissant de Jésus. Père céleste, Saint-Esprit, sois le seul maître. Attire les gens que tu as prévus pour être avec nous pendant toute cette émission, devant leur poste téléviseur, dans leur radio, qu'ils se connectent, Seigneur, que nul ne soit déconnecté de ces moments et de nous, Père. Que tout ce qu'on puisse faire en ces lieux ne soit que pour ta gloire et pour le bien-être, le salut de ton peuple avec qui nous sommes en contact en ces moments. Qui est malade, que ta main qui n'est pas courte pour toucher la touche et la guérisse. Qui est vraiment dans des tourments, dans son foyer, qui est dans des tourments au travail, qui est dans des tourments, Seigneur, dans ses études, dans ses projets, que ta main les sauve et les délivre. Que ceux qui ne te connaissent pas, à travers cette émission, soient convaincus de venir à toi, de te recevoir comme Seigneur et Sauveur. Que ceux qui marchent encore dans le péché, bien que te connaissant, bien que te recevant comme Seigneur Jésus, bien que priant, bien qu'étant chrétien, ô Père, touche leur cœur, brise leur ignorance, leur orgueil, remets-les dans les droits sentiers, qu'ils te connaissent, toi le vrai Dieu, ouvre-nous l'intelligence. Mais des paroles qui doivent édifier ton peuple, Seigneur. Je te dis merci, Seigneur, ensemble avec ton peuple, de partout où ils sont, au nom de Jésus. Amen. Ndekonangai, banda sika kopesa nzambe merci. Nzambo yo abateli yo. Tala âge ozanango. Combien bakufa? Maman ta ozana bébé minito na maternité. Mais maternité il y a des personnes comme yo bazana bazai mais baboti basimi banate. Combien de bienfaits nzamba osala biso. Loba na nzambe merci. Alléluia. Nzamba bomoy merci. Soko natali lolenge na botama kino na komi mokolo ya lelo. Nzambe na ngai. So natali uto nazana libuma mama. Combien bazemi elongwa. Combien Seigneur babotama bamachombe bakufa. Combien Seigneur bakola na ba maladie, ba kintuntu, ba rougeole, ba variole, papa ba épilepsie, ba maladie ndenge na ndenge Seigneur ba méningite et menaça batu bakufa mengana za na bomoy. Combien Seigneur na koli na bango, oh papa na ngai, na ngulumi na bango, na petit babale na bango, nzambe na ngai, baza kokufa mengana za na bomoy. Combien Seigneur na tanga na bango, peut-être bazala ba yele kolekanga, ba parala na bango bazala na ba mbongo kotangisa bango kolekanga, mengai na za na bomoy, bango bakufa. Combien na bali na bango elongo Seigneur, peut-être na babalami na tongo dimanche na pokwa akufi papa na ngai mais yozo batela ngai o batela bana na ngai. Combien Seigneur bazo salela yo nzambe, peut-être ngana leki na bango na bo santo te baza 5 koleka ngai ba yebi pe ko te ya koleka ngai mais baza na bo moite basi bakufi mais ngana zo pema oh nzambe na ngai. Combien baleka na Sarah TV awa ba kartona ba epata mboka mais lelo baza te bakufa mais ngana za na bo moy ngai nani nzambe pona tuta tolo na lo base pona ngai moko nde nazobika pona mbongo na nga pona mayele na nga pona lataka kitoko pona munene na ngai pona connaissance na ngai pona ba relation na ngai. Non Seigneur, non Seigneur, non mon Dieu, mon roi. Pona grade na ngai te nzambe, pona grade na ngai te nzambe. O ngai nde veke, o ngai nde nini non nzambe. E abolamu na yo, e abolingo na yo. Kumisa nzambe, netola ma Seigneur. Pona kobate la Sarah TV, ata bitumba, ata bambonge, me yozo sunga nzambe na ngai. Kumisa ma pona mboka Congo, kumisa ma pona église Kana. Tala bana Kana ndenge bazo sambela longo na ngai papa na bango. Tala bana no bazana bo pito, atali maladi azana ngote. Garde
de maladie oyo atali malade aye ko salisa te tala ndeko na musala tala ndeko na volant na mutuka tala ndeko o na boutique peut-être lobi atekaki kitoko te nzambe na bomo le tongo lelo akumisa yo mokola lelo asanjola yo azoloba merci na yo pour reconnaître pe mon pesier eza motu ya koleka nyonso. Sois glorifié, sois loué pour le souffle de vie, sois loué pour le souffle de vie, sois loué pour la paix, sois loué pour la grâce, Seigneur. Tu mérites la louange, Seigneur, l'adoration, Seigneur, la gloire, Seigneur, la magnificence, Seigneur. Sois glorifié, ô mon Dieu, mon roi. Ndeko na ngai kitisa motema na yo. Yebisa nzamba limbisa yo, alléluia. Oh nzamba mawana sengi mawana yo. J'implore ta miséricorde sur moi, Seigneur, sur mes enfants, mon épouse. Oh mon Dieu, ta miséricorde sur mes enfants spirituels, disciples de l'église Cana, servantes, serviteurs, comme fidèles, simple Seigneur. J'implore ta miséricorde en faveur de ton peuple qui travaille à la Sarah TV. Oh Seigneur, ceux qui nous suivent à ce moment, ta miséricorde en faveur du peuple de Kimpes, de Songololo, de Congo central, de la RDC, mon Dieu. Aie pitié de nous. La Bible me dit, tu es un Dieu miséricordieux, compatissant, lent à la colère, riche en bonté. Use de ta compassion à notre égard, Seigneur. Nous sommes des pécheurs, Seigneur, tu le sais. Tu sais combien nous tombons, comment nous nous relevons. Mais ce que nous implorons chez toi, devant toi, Seigneur, c'est ta faveur, ta miséricorde. Yo kabiso mawa, ma benyo suto sali, bananyo basali, limbisa biso papa nangai, limbisa biso nzamba bolingo. Ndeko banda ko ebisa nzambe. Apetola motema na makila na Yesu. Makila o eleki détergent, eleki ba savon antiseptique, eleki ba savon liquide nyons. O eko sukola bobele biloko to simba kana nzoto me motema na mutute. Eko longola poso na yo ya mwindo commission motane, mais jamais ko longola lisumu na motema na yo. Loba makila na Yesu petola yo. Yahweh nzambe na ngai. Kanisa liwa ya mwana na Yesu Christo. Pense à la mort de ton fils Jésus-Christ sur la croix de Golgotha. C'est lui-là par son côte trouée, percé par une lance, Seigneur, a déversé son sang et l'eau pour l'expiation de nos péchés, pour notre purification. Oh Seigneur notre Dieu, le sang qui dépasse le sang des boucs, des chèvres et des agneaux que le peuple d'Israël donnait à Moïse et que Moïse aspergeait, mais qui ne terminait pas les péchés des hommes. Ton sang, Seigneur, qui expie, ton sang, Seigneur, qui nettoie, c'est ton Seigneur qui sanctifie nos cœurs, Seigneur, nos âmes et nos esprits, Père. Oh mon Dieu, lave-nous par ton sang, lave mon cœur, lave mes paroles, lave mes pensées, lave le cœur de mon épouse Ornella Moussaba, lave le cœur de mes enfants, Seigneur, lave le cœur de mes petits-fils, Seigneur, lave le cœur de mes enfants spirituels, disciples du Canaan, lave le cœur de ton peuple qui prie avec moi, lave-nous, Seigneur, rends-nous purs, Seigneur, ne nous tourne pas les dos, kopia biso mo kongote nzambe, kobwaka biso te papa, ne use pas de ta colère éternelle. Comme tu as dit dans Ésaïe 57, que tu ne contesteras plus jamais éternellement. Tu ne seras plus jamais en colère éternellement. Quand tu vois tes âmes que tu as faites par tes mains tomber en défaillance, tomber dans les péchés, tomber dans la mort, tomber dans des difficultés, dans des tempêtes. Mon Dieu, use de ta miséricorde. Pardonne-nous. Pardonne-nous, Seigneur. Rends-nous purs. Rends-nous purs, ô notre Dieu, ce matin, ce moment. Lave-nous, Seigneur, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mon frère, ma soeur, ndekonangai, awayo komi petwa, senga molimo santo akamba yo, a guidé yo na kombo na ye. Oh mon Dieu, mon roi, mon Seigneur, Seigneur, mon Dieu, j'invite ton esprit de prendre possession de mon cœur. J'ouvre grandement mon cœur, Seigneur. Prends possession de mon âme, guide mes pas, éclaire mes sentiers, conduis-moi dans les chemins de la justice. Oh Père, conduis le peuple de Dieu qui prie avec moi, Seigneur, en ce moment. Conduis mon épouse, mes enfants, ma famille, Seigneur. Conduis le peuple de Dieu de l'église Cana. Conduis les servantes et serviteurs de Dieu de l'église corps du Christ. Conduis les fidèles, les membres du corps du Christ, Seigneur, par ton esprit, ô notre Dieu. Conduis les autorités de notre pays, l'administrateur du territoire et tous les staffs, Seigneur, les gouverneurs du Congo central et tous les staffs, Seigneur, le président de la République et tout le peuple congolais, Seigneur. Conduis-nous, Seigneur.
Saint-Esprit, nous ne voulons pas marcher selon nos penchants, selon nos désirs, selon nos pensées, selon notre volonté, oh Seigneur. Nous voulons marcher selon ta bonté, ta volonté. Guide-nous, notre Dieu. Tiens-nous par ta main. Conduis-nous, Seigneur. Seul nous allons tomber. Nous sommes des aveugles. Éclaire notre intelligence. Convainc-nous du péché, Seigneur. Convainc-nous du péché, notre Dieu, pour que nous ne tombions point, Seigneur. Oh, notre Dieu, enlève en nous les fruits charnels. Fais naître en nous les fruits spirituels. L'amour, la paix, la tempérance, l'humilité. Oh, notre Dieu, notre roi. Oh, Seigneur, révèle-nous des armes spirituelles. La vérité, la foi, l'espérance, le zèle de l'évangile. Seigneur, mets en nous ta parole. Mets en nous ta parole, Seigneur. Que ta parole soit notre lumière, soit notre lumière, notre guide, Seigneur. Nous devions rester fermes pendant les tempêtes. Saint-Esprit, joie possession ya mabala, ya bana no basi mibali bazana ba couple. Joie possession ya peuple na yo nzambe. Kamba libota ezo ya sambe longo na biso. Molimo santu, pia biso makasi. Mboke tonda mimekano. Mboke tonda makambo. Soki tokotambola na lolenge na biso tokokoka te. Molimo santu toucher bandeko oyo. Bazana ba difficulté. Pe balembi babukani kondima. Bana besoin bakota même na banganga. Bana besoin ba mi boma même na ba poison ba mi tia même basinga. Papa lendi sa mitema ba bakufeli nzambe bazui ba matanga. Soutenir ba bazana ba prison, Seigneur. Oh, molimo santu, molimo nanguya. Molimo nankembo, molimo nabamoy. Sunga bana na yo. Sunga bana na yo mitema mibukani. Basisi eliki anzambe. Na kombo na Yesu. Voilà mon frère, ma soeur, que tu es rempli de la puissance du Saint-Esprit. Et je crois avec toi que tu es revêtu des armes spirituelles. Et maintenant tu peux tenir ferme. Bible lobi na mokana ya 1 Pierre. Botala. Bo senjela. Bo sambela. Pambate satana mobebisi. Moyini na bino azongulu malokola nkosi. Oya zana nzala. Akoluka nani akolia. Botelemela ye na kondima ya ngui na losambo. Résistez-les avec une foi ferme. Ndeko zana kondima telemela. Ngonga ekoki. Obandi ko bebisa misala nyonso mabe. Moyini abongisi pona ko détruire mission na biso na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba bomoy na bandi ko bebisa misala nyonso mabe conformément en vertu à pouvoir au péché dans Luc chapitre 10 verset 19. Oh bien voici je vous ai donné le pouvoir sur les serpents, les scorpions et toutes les forces de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Nanguya wana nzambe, nanguya wana papa, na bandi ko bebisa misala nyonso molili ya bondoki ya soloka ya molini satana et a préparé pour na ko bebisa Sara TV kobebisa émission oyo ndeko bondela bongo kota pona vi na yo na kombo na Yesu kobebisa mwana na yo mombongo na yeska tekaka boutique magasin na ye pharmacie na ye cabine na ye entreprise na ye bureau na ye pona kobebisa baloni biloko mabe moto na itumba yango misala nyonso mabe Seigneur et uta etambulaka na ba hôpitaux pona koyiba milimo ya bato moto na itumba yango na kombo na Yesu ba pacte batu basala pona ko sacrifier milima bato o nzamba bomoy misala nyonso babe ya maladi oyo ezo menacer bana na yo esika nyonso bazwa nzambe misala nyonso babe ya ba trouble na mabala kotula kozanga kobota kimia ezate na mabala bana yo bazali sanga mwasa mobali babala ni nzambe me kimia ezate boyokani ezalite misala nyonso bobola bokauka bozangi bapara baza na mbongo te ya kofuta ba scolarité ya bana kolatisa kolesa bana o nzambe na ngai kotala musala mabe oyo ezolanda bana yo na ba entreprise na bango po ete bakeli bozo te po ete ba réussir te batekaka te batekaka te bakosala bilanga ke nzambe na ngai wana mbume bimi epola wana mbume bimi ateka zwa mbongo kasi mbongo wana eke na bamaladi na bamatanga abayiba yango asalele loko te nzambe na ngai
cet esprit d'envoûtement. Et ça que ce moment on a une bonne ambiance bandit, le yenge bandit, a bossani ba projet ça là qui nango. Papa malade oh ils ont freiné via moi na yo, ils ont troublé moi na yo. Et quand y na mbeto, balinga ngabalembi, papa ba démonionso, mari femme de nuit, démonionso quand moi na yo, ba tchele na prison lelo, ba nchena ye nzambe na ngai, moto na yo etumba yango. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, oh Père éternel, sembola loboko na yo nzambe, pesa elonga, pesa elonga, pesa victoire, likolo ya vie ya peuple na yo, natina ya vie ya peuple na yo, yawe na ngai, na kombo na Yesu. Mon frère, ma soeur, ndeko na ngai, kabe pa nzambe posa na yo, kabe pa na posa na yo, alobi, ne vous inquiétez de rien. Na Philippiens 4:6. Mais en toutes choses, faites connaître en Dieu vos besoins par la prière, supplication avec les actions de grâce. Au moni opportunité nzamba pesi yo. Oh nzambe nangai ayoka yo. Ye sopela ye ba posa na yo. Sopela be inquiétude na yo. Sopela ba nyonso ezotungisa yo. Aza juste, aza wana pona koyanola. Aza wana pona kobikisa yo. Sambela nzambe, alléluia. Papa nangai, na pesi Sarah TV na maboko na yo. Longola ba pane, longola ba échec, longola mi pepe mabe. O ba buaka balona pour que ba partenaire ba yate, pour que ba na ba mbongo awate, pour que ba communiquer ba spotel zalate, pour que ba émission échoua kanzambe. Nzambe na bikamwa. Pesa impact, bénir Sarah TV Seigneur. Tombola bakisa revenu. O eza entreprise nzambe nangai. Et sengeli quelque chose de quota. Ba futa ba agent. Mukolo nango pe asepela. Papa nangai. Pambola. Longola mababe. Nzambe nangai. Na kabine de kwa zo sambela. Azana katanda kwa libala. Mabota ezate. Kimia ezate. Mobali soki azo imbang. Akimi ndaku. Mwasi mutu likolo. Ako sundola ndaku. Ako tikela ye mobali bana. Nzambe nangai. Lelo ko swana. Lobi ko swana. Butu ben compréhension. Moi ben compréhension. Nzamba bo moi. Tala foyer oyo nzambe nangai. Ute bala na baza tana nyongwa libala te. Me babota kate. Papa impuissance sexuelle. Na papa. Stérilité na maman. Papa tala foyer oyo. Bana mitu likolo. Bana bakuluna. Bana balingi konzela na yote. Bana bondumba. Papa tala foyer oyo. Tala maladi ndenge zo frappé. So mbongo ekoti. Bango nyonso bakomi maladi. Mbongo esili. Après babandi kosala na Congo à 0. Papa nangai. Tala papa oya zana bitumba na musala. O ba longoli. O ba zopesa ba lettre ya blâme. Ba lettre ya suspension. Oh papa nangai. Yo muto restauraka. Yo muto bongisaka. Yo muto redressaka. O ba tengemisa. Oh tala mwana na yo azo vivre na mababe. Na bilakeli mabe. Asala boye simba te. Oh mwana na yo azo teka. Nzambe tala nenga azo lelela yo. Oh nzambe mwana na yo azo sa na jardin. Azo sa na bilanga. Tala nenga azo lelela yo. Le même phénomène elingi zongela ye. Papa nangayo zawapi telema pona bano bazotanga bazwaki ba examen d'état te ngonga yango nzambe sunga tunga ba parents bazana mbongo papa yoka cria mwana za l'hôpital alingi abota balobi césarienne mbongo ezate alingi abota passe sali 2-3 jours azobota te 5 jours 7 jours yango yo papa monga ngo boti saka sans cicatrice sans césarienne. Oh papa nangai mwana baningi bakotsa bloc mais bali déjà kolota bandoto mabe. Oh papa tala maladie ezo détruire mwana yo. Papa bano bazana ba voyage bazokende mibembo. Oza wapi batela bango accident yango yo ezo zela bango na longoli yango papa nangai mwana aza na prison Seigneur ye wana innocent mais akangami ye wana coupable mais asengi bolimbisi Seigneur yawe oza capable ya koyokela ye mawa yawe mwana na yo akufeli bano baza mikakatano yawe ngonga yango yo. Yawe ngonga yango yo. Yokela peuple na bakolela. Yokela peuple na bakolela. Soki yo tenali mosusu. Biso totalela kabobele yo. Toyeka makabobele pai na yo. Nzambe na bomo isunga. Nzambe na bomo ikangola. Toyoka ba témoignage que lorsqu'on priait na papa Abraham na Sarah TV pendant ce moment mu pepe moko kotaki na vie na ngai loboko moko simba ki ngai nazalaki koka na telemaki na bota kate na koma kobota nazalaki na ba problème bali na ngai ya tomboka azonga sima à cause ya losambo wana kimie kota na ndako na ngai nzambe na ngai bato batatola monene na yo bato batatola yo Yesu Kristo bato batatola yo nzambe ba
nzambe lakisa monene na yo non pour ma gloire Seigneur pour la gloire de ton nom Seigneur Jésus koyokisa kombo na yo soni te telema na bolingo na yo kangola sikola bikisa na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu ndeko banda kopesa nzambe merci papa na ngai merci semaine omobimba na maboko na yo papa banzela bana na yo na maboko na yo papa mboka Kongo na maboko na yo papa mboka Kongo oyo nzambe na este kimia papa na ngai kimia nzambe na ngai toza na période ya élection Seigneur sunga mboka na biso trouble teninité kimia ezala nyonso eleka kimia tombola nkita tombola mboka na biso na ba développement Seigneur tombola bana na yo tombola bakonzi ya mboka pesa bango mayele bwanya kokama mboka oyo na kombo na Yesu dis merci à l'Éternel kumisama nzambe sanjolama nzambe po tondimi oyo kilo sambo na biso tondimi oyo kilo sambo na biso papa to éclaire to glorifier yo to acclamer yo papa na ngai sanjolama nzambe pour kosala ya minene na kati ya via peuple na yo pona bolamo lakisi na Sara TV pona bolamo lakisi na bana kana nzambe na ba mayanga ni semaine oyo na ba activité nyonso Seigneur na ba service à délivrance to commission nzambe pona bana ne ozo batela basali mibembo na ba mituka na ba wapi bazana ba projet merci pour na ba réussite Seigneur bazana ba plan ba lingi kwa sala na ba ndako batonga na ba magasin na bango ba atelier na bango ya wenzambe merci pona lipambole na yo pona guérison ya mwana na yo oyo azalaki ya kotumisa na malade pona kimia na libala na ndako na ye na bomoi na ye pona kimia na makambo bana na yo merci pona bolamu na yo na Sara TV merci pona grâce na yo to commission nzambe to adorer yo to glorifier yo na kombo na Yesu Masia tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Acclamez le Seigneur. Voilà, ndeko na ngai, merci. Peut-être yo mutu ozwi biso na katikati ya émission na radio to na TV toza na kati ya Sara TV na tranche émission na biso afin que les chaînes tombent. Première étape yango yo ya prière toti kosilisa ndimela ngai isika nyonso ozali nzambe ayoki losambo na yo parce que nzambe asalaka non parce que tosambeli kaka mais nayebi asalaka même avant même tosambela ayebi posa ya motema na yo pe azwaka décision déjà kokangola yo ala azelaka kaka yo fungola munoko et parce que c'est l'exercice oyo ndima ke nzambe asi akoti likambo na yo pe apesi yo solution apesi yo lobiko akangoli asikoli yo adoration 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 mwa kimia wana yaya ta ozana volant ozokende mwa kimia vana mwa minute muke kaka nzamba kolobela yo likambo pendant que tosambi tozo continuer mission okokipe kozwa révélation okokipe koyoka par voie audible pour mona qui mangue ya nzambe miracle ya nzambe même si ala qui malade na sengo salata une seule minute au land d'adoration. You are the God who was, who is, and is to come. You are the
Faith is rising right now. The power of God is rising right now. Lift your voices. This presence is here. You are the God who was, who is, and is to come. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. You are the miracle working God. And you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. We reverence you, Lord. Express yourself in the Holy Ghost. Oh yeah, Lord of Salu Baraziela. Faith is rising right now. The power of God is rising right now. Lift your voices. This presence is here.
ya émission Nabiso afin que les chaînes tombent. Toujours rappelé que les évêques Abraham Moussaba, représentant légal prévisionnaire, qu'il y a communauté Kana, Kimpese, où ils allaient en Kimpese, dans centre commercial, face à face, dans boulangerie, Baoba, dans centre, référence Nabiso, Zui, avenir qui est vers Pont Madia de Makolo, et Bandi, Liboso, ya shop, ya orange, au côté Kamouke, après dispensaire Kimbangiste, au Komona, boulangerie Baoba, na gauche ya boulangerie, donc totalani penza. Porte Koutunga na côté laka, et face à face na porte à boulangerie. Église Amoulaïwana. Programme Nabiso, lundi, vendredi, tous à la culte matinal, to sambe laka mingi, tongonion sur 6h à 7h, p mardi na jeudi, tous à la cana, ba culte, il y a, comment dirais-je, ba culte, il y a intercession, tout ça la intercession, miracle, to bien en 1 heure avec Jésus, de 18h à 19h, c'est chaque jour. Bande église Kana et Banda na Kempe, c'est en 2011. Tous à programme, on a toujours. Mardi na vendredi, mercredi na vendredi, 17h30 à 19h, tous à la culte et enseignement, paix à délivrance. Donc, Mateya, Mayangani ya Mateya, paix à Kokango, la milimo ya Bato. Et dimanche, culte est allé de 9h à 12h. Vraiment, le programme est allé, le programme Kitoko. Yomoko koiko lukakana tanini engai na yambaka chaque jour de lundi à samedi à partir de 8h30. Donc dès que na bima na plateau na kitimba la moko na église na ke ozana problème bongamaka parce que dès que moni na longo na plateau esika nyonso zali zwa moto yaka na église Kana numéro na biso yangwana 089 584 32 32 pour na ba bazana TV ezana kati na ligne wana ezana mwase wana et ba bazana radio bozwa numéro wana 089 584 na ba 32 mi balé okoki ko benga okoki ko sala SMS. Voilà, merci na régie, merci ingénieur Caleb Lutete église Kana yangwana dondengo zomona wana na gauche nango na droite nango côté oyo ya droite eza esika boulangerie ezali église nyonso yangwana. Donc eza pas cité ndengo moni photo wana eza difficulté pour na komona biso dès que émission isili yaka. Alors pendant que toza na émission okoki ko koma okoki ko benga tokobondela pona yo lobi mposa na yo mais yo muto ebi ke likam na yo esengeli to kutana yaka esika oyo dès que na kolonga wana ke kuna to solola na yo pe nzambe akobikisa yo. Dimanche pena yambaka après mayangani à partir ya 12h dès que culte sili nazalaka na bureau pour koyamba mutu nyonso wazana problème tosungaka dans la prière. Bandeko toza côté ya thème na biso munene sur brisons les obstacles sataniques. Merci pena pona ba j'ai voulu, merci pona ba bip nzambe apambola bino pe avant même ngana solo na yo avant même yo benga nzamba pesa kabino déjà ba solution. Pambate tozalaki côté ya sur le thème brisons les obstacles sataniques. Tobuka bipekiselo ya satana ba obstacle eza ya ndenge na ndenge to yaki ko banda mokola liboso to banda ki thème o to banda na obstacle ya masumu ya ba comportement na biso to meka ko talisa bizale li ebele o ezo permettre que ezo permettre te bato ebele ba accéder to pe ba kota na ba bisika mosusu oyo ba ko yamba bango toza na exemple ebele to pesaki tozo koba na ko pesa poto meka ko changer batu modèle ya kovanda modèle ya kotambola modèle ya ko vivre hein. Mais alors maintenant là toza pe na ba obstacle oyo ezali ba maladie to tiaki yango to lakisaki yango ba maladie pe toza na obstacle muso eza mi pepe mabe milimo mabe to kokoba na biso eza batu muso ndeko zo mona ndenge za wana eza yete mi pepe mpuku munu mi pepe mabe kayandiko omono oya ko beta mbata boye boum utakwe ya kufi oh ke makala yete ya lati sober keba dans mon kilo ya mystique obstacle donc eza ya ma modèle ebele ndeko na ngai ko sakana te dans la texte biblique na biso clé ya thème oyo brisons les obstacles sataniques to buka bipekiselo ya satana eza Ésaïe chapitre 57 verset 14 à 16 puis verset 18 à 19. Prochainement to bana okomela bino ya Caleb bana okoma abwakeli biso yango po mona ka bien.
texte principal na biso Ésaïe chapitre 57 verset 14 à 16 puis verset 18 à 19 la otanga ngote yomoko yebi texte ya mibale oyo tozo lakisela bana na nzambe que il y a de l'espoir na vie na yo que malgré l'obstacle malgré bisumbula malgré banini me tozana oyo moko onzamba tinda na mokili po aya ko bikisa biso na bakisumbula wana nde na koyi kotanga Luc chapitre 4 verset 18 à 19. Lisons au nom du Seigneur Jésus. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Molimo na nzambe alikolo na ngai nani Yesu Masiya. Or Yesu alobi nakeye epai ya tata na ngai pe tata na bino nakotika bino bana bitikete nakotindela bino molimo na ngai. C'est-à-dire que le Saint-Esprit lokola aza likolo ya Yesu parce que Yesu akenda atikela biso yango aza pe likolo na biso. Et parce que apakoli ngai pona ko sakola sangmalamu na babola. J'ai expliqué les jours là bobola de quel mobola nzambe alingi alobela awa et puis mobola même na mbozui même na mbongo c'est pourquoi na proverbe lobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Même bobola na matériel na finance na nini mon frère ma sœur molimo na nzambe asi alatisa biso nguya ya ko rendre biso ba riche même matériellement. C'est pourquoi na komisaka nzambe apôtre Paul alobi nazaba to biso to ba pauvre mais tozo sala batu ebele ba koma bato na bozui ya mabele kaka ya lola kaka te ya mabele d'ailleurs na lola riche ozalate pauvre ozalate. Et cet esprit là kat na biso et pakoli biso pe po na ko bikisa ba oyo bazana mitema e bukana bukana. Voyez na ba souci na ba difficulté beta beta libala pasi na famille batu ba pala kate ba bota kate na libalo kota ya ba problème mobali ya balayo banda balayo ba problème ba difficulté papa bano zwa mama wana na ndaku limakamwe koma lelo lobi papa na ngai mama na ngai na musala tout et yango nyonso wana ebuka mutema na yo e brisa yo lelo poso mela poison lelo poso mela otimitia singomi diembika posa ozwa massage mi boma. Mais je te dis que ton corps qui est brisé, l'Esprit de Dieu qui était en Christ, qui lui nous en a déversé, nous en a donné, nous donne le pouvoir de guérir ton cœur. Ya obiki sa mutema na yo yamba Yesu kimi anzambe landa yo elata mutema na yo komisala mabete kosilisa mutema kanisa na yo kotanga batolo na butute kokenenda kwanganga te. Le Christ que Dieu est capable de te sauver, capable de réparer ton problème, de restaurer ta vie, de résoudre ton problème. Pour proclamer aux captifs la délivrance, pour na kosakola na ba oyo ba kangama. Oui, bonjour Papa Tozo Landayo 5 sur 5. Disciple Tété Pemba, Mama Passi, disciple Martine, Bino Nyonso Nzamba Pamola, Bino Lokola Boa Kolanda. Donc, na verset là dit, pour proclamer aux captifs la délivrance, pour na kosakola na ba oyo ba kangama ko kangwama. Donc, yo pino santara koza mungamba una. Ato sali nini. Nyonso sala kezalaka pona intérêt na yote. O sepelaka na mbuma ya musala na yote. O kangama na prison. Oyo koyiko luka libana ba ninga bazo mona bazo zwa bazo yoka bazo simba yo mona kate yoka kate prison satanique ezali tantôt na cimetière tantôt wapitoko lobelango malembe toza précédé par étape. Nzamba lobi la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue. Naba oba mona kate ya yo yoka makamu na sango. Kuna basali collation. Basali collation. Kuna moninga bali sepela na sango. Nzamba lobi afungolo monsieur po mona. Na sepela kana Bartimée alobi na lingi na mona. Na yoka kana sango na lingi Nzamba lobi apie biso pouvoir wana ya kufungolo mis o mona o yoka kana matoi. Bolamu Nzambo monango.
Pour vivre au coup faté sans comme on a bola manzambe. Pour renvoyer libre les opprimés. Pour na kozongi sa somi libre. Ba oyo basi ba nyokola bango yaya. Oko nyoko mana malade, oko nyoko mana ba demo, oko nyoko mana nini. Nzamba pesi biso pouvoir biso ba oyo. Kola na mukiete mukia tonga yaya. Gumba na maboko boyo yoka. Chuba o comprendre que wana ba joa kana été. Pour publier une année de grâce du Seigneur, thème yane oyo ya église kana mbula yango ni anzambe. Omoni oba pimela yo na kibokoko, ba pimela yo na kindoki, oba yiba yo na boye, oba kotelo likita na musala ba kanga ba bebi sa longwa nzambe sa la grâce. C'est pour moni tant toté ya biloko oyo eza na lola te. Omoni makambo Yesu alobi yaka na lola te. La bonne nouvelle c'est pour nous amener au ciel. Mais les pauvres, il n'y a pas de pauvres au ciel. Je te dis la vérité, lis bien la Bible. Tu ne verras un seul pauvre au ciel. Il n'y en a pas. Il n'y en a pas. C'est ici sur terre, il faut vivre makambo oyo. C'est pourquoi tant que côté ya, au comment on a un problème, oye obiki. N'engenzamba ko sala ya kalebe bongi c'est la biso. Donc, ce n'est pas normal aux ala envoûtés. Ce n'est pas normal aux ala milimo mabeti okufa nango. Na kosote, moto yo azali na ba démon akufi akokeli felo. Parce que démon moko te akoki ko vanda na kati ya moto atika sala malaka mo malamu eko sepeli sanzam. Il faut za la délivrer. Bema kende. Il faut za la délivrer. Nani akosonsola oya na nzoto na passe na mabele ba nyokwami ba souffrir ba kotalo. Je vous dis la vérité, Job azaka yemoko. D'ailleurs, Lazare, oh, yo kakamuta pas azalaka kolia azana ba pota, ezala li solo, ezala li nini baloba kingana. Li saponge, a existate, aza même na mboka moko avandate. Pasi, misère, douleur, etindaka mutu anyonga, akota na banzela mabe. C'est pourquoi il faut bika. Ba demo ba kotungisa il faut bika. Et musala tozana ngopona komema lobiko oyo Yesu a pie biso mission oyo eza mission ya Yesu pe atike la biso yango. C'est pourquoi quand tu es là au moniteur na mission to suis to tie témoignage muta témoigner kobeta libakute oh alingi komi l'accent non tika biloko wana eza pour ko comprendre que loko etungisa yo soki banganga balemba okenda ba pupola yo ba kata banzoloko ba sotisa yo ba moto ba sukola yo na bibale ba menema ba cimetière ba sala ba cérémonie esimbate. À la limite même munganga lembana. J'ai un Dieu qui est capable de faire sortir ces démons, de les chasser, de te guérir, de te sauver. Ya Caleb, tu es là sur les mains. Bata. Bema kende. Nani apesonzola oya na nzoto oyo. Nani apesho autorisation ya kokota na nzoto oyo. Oyo ni temple na Nzambe. Brother Mosai na Nzambe. Tu n'as aucun droit ya kovanda na nzoto oyo. Va-t'en. Bima. Go. Yo nani. Qui es-tu? Yo nani. Yo nani na nzoto oyo? Kombo na yo nani? Kombo na yo nani? Kombo na nani? Réponds et va-t'en. Kombo na yo nani? Kombo na yo nani? Yo nani kombo na nani? Je te l'ordonne. Dévoile ton secret. Dévoile ton secret. Bima, Kende. Bima, Kende. Moto na Nzambe etumba yo. Moto na Nzambe zikisa yo. Zika. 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 Fire. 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 Au nom puissant de Jésus. Zika. Il est écrit le corps de l'homme et le temple de Dieu. Et Père Pimoli mon Nzambe afandaka.
nzoto na mwana na moto esalama mpona ekobo te mpona bondoki te yo ye oyaki kosala alliance na nzoto oyo osangisi ye na misala na bondoki na kati ya alliance na yo na bomi pati na yo loba kombo na yo loba kombo na yo loba kombo na yo loba kombo loba kombo. Je vais savoir ton nom aujourd'hui. Avant yo kende libela na yebi na lingi na zwa kombo na yo. Je veux ton nom. Réponds, quel est ton nom? Parle. Loba malamu yo nani? Yo Eric okoti na nzoto ndenge nini? Obalaki na nini? Opesaki combien pour la kobala ye? Combien? Opesaki combien? Opesaki ye combien pour na kosala alliance na ye? Loba yo muto yebi. Parle. Opesaki combien? Biloko nini? Opesaki biloko nini? Eza wapi? Lelo nazo sopa makela na Yesu nazongiseli elamba na yo. Nasopi makela na Yesu nazongiseli elamba na yo. Nasopi makela na Yesu nazongiseli mbongo na yo. Liloba na Nzambe lobi notre Seigneur Jésus afuta masumu na biso. Afuta mbindo na biso na makila na ye. Lelo tofuti yo mbongo na yo. Mbongo na yo kende. Yeba lelo Yesu Kristo afutela ye nyongo. Azala nyongo te ya molili. Azala nyongo te ya mibale ya butu. Yo mari de nuit kanga bisaka na yo lelo. Kende na kombo na Yesu. Oya azali mosali na Nzambe ozana autorisation ya kovanda na nzoto te. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci pour l'imbisi mwana na yo. Merci pour na bolingo na yo. Nazongisi alliance na yo na Nzambe na kona. Seigneur notre Dieu. Et que l'ensemble na bobo Batam. Belma kende. Nani apesonzo la oya na nzoto oyo. Nani apesho autorisation ya kokota na nzoto oyo. Oyo ali temple na Nzambe. Il y a des choses qui se réalisent, qui se font faire, qui est vraiment réel. Na kati ya bavi ya batu mama, na kati ya bavi ya batu papa. Olani ndeko wana très bien. Posséder d'un démon atangi na kombo na ye, na ndenge akota atangi na biloko ne ya pesa. Ezaba mateya tokoke nango na mateya oyo brisons les obstacles sataniques. Malem. Likolo ya 500 francs. Likolo ya polo mutuana lati o moni elamba lati tricot wana lati wana. Babali ye na mari de nuit. Mais c'est un esprit humain. Et un mutu ya bomoi. A tambola liaka melaka. Oyoki na kombo. Mais
azali mutu ya misala mabe akoti na kati ya ndeko mwasi pe a troublé vie na ye. Gloire au Seigneur Jésus-Christ, le maître de tous les esprits, le grand maître de tous les grands maîtres, les rois des rois. Abikisi ye, akangoli ye. Omoni processus de délivrance, c'est toute une procédure. Tout un processus ndeko nanga mwasi mobali. Eza jeté. Non, non, non. Eza ndeko moni poto koma na étape wana. Tu te koma na niveau bon, lelo to ko gêner, to ko prier pe molimo etungisaka yo ekobima. Mama eza ba jeté. Ndeko azalaka bien akoma butu kolota mibali kobima na ye na butu kosala na ye makamwa ki mwasi mobali ata alie na moi ayoki mwa pongi basakaneli amoni penza boye vraiment donc mutu akoma tina te na classe mayele sila e akoma kosala bisala sala nzamba kangoli ye. De même ndenge ozomona makambo oyo Yesu abikisa ndeko oyo na texte biblique na biso misato oto kotanga na Marc chapitre 9. Et un homme de la foule lui répondit: Maître, j'ai amené auprès de toi mon fils qui est possédé d'un esprit muet. En quelque lieu qu'il le saisisse, il le jette par terre. L'enfant écume, graisse des dents et devient tout raide. Et si Yesu alobi, Jésus demanda au Père combien y a-t-il de temps dans 21 que cela lui arrive depuis son enfance, répondit-il. Et souvent l'esprit l'a jeté dans le feu et dans l'eau pour le faire périr. Omoni. Et tangu nyonso, tangu mingi, molimo mabe wana abwaka kamwana oyo na mai, tope na moto pona koboma ye. Qu'est-ce que l'eau, ils ont représenté awa? Qu'est-ce que moto, ils ont représenté awa na makambu oyo? Allô? Ndeko akei, benga, komekate. Soki molimo mabe akoteli ndeko oyo. Soki molimo mabe simbi ndeko oyo, mwana oyo, soit akobwaka ye na mai, soit akobwaka ye na moto, soit akokomisa nzoto ne makasi mina kangi, akomi red, c'est-à-dire rouge. C'est-à-dire akosalisa ye makambo oyo, ye moko de lui-même ne peut pas faire. Allô? Bonjour. En tout cas, c'est pas une émission à yo, Papa Jacques. Amen. Papa Lobato Samela Ponayo. Père éternel, moi nanayo abengi numéro 037. Obstacle nyos. Qui sumbula nyos. Obstacle bipexelos balonela na vie. Moto de tumbango na buki yango na fungoli nzela mwana abika lipamboli na yo. Sois guéri, sois sauvé au nom de Jésus, papa. Amen. Et c'est pourquoi mon ibatimusuzo bazana ba obstacle ya milimu mabe. Oyo ekosalisa bango makambu oyo ye moko personnellement alingaka kosala ngote. Ce qui de conscience aname conscience boyebisie kota na moto akota te. Omi boaka na fleuve akomi boaka te. Mais mutu oyo aza possédé na l'esprit mabe est capable de le faire. Il te demande, il te faut la délivrance. Allô, bonjour. Papa na sekeli na mateya na na lando na ndaku ntiba na sekeli na mateya na yo papa sambelela ngai makambo ekomi koleka mingi na bomoi na ngai papa na koma soki na vite na bota bana misatu me baba na nyoso bakoma na suka kokufa na kokufa sambelela ngai papa Nzambe yangu ya nyoso mwana na yo numéro 801 na suka obstacle nyoso batiela mwana na yo na mabota moto na nzambe tu. Tout esprit impur c'est la sacrifice à makila. Alliance wana basala ngo soko wapi. Na nile yango. Na déclarer mbalo mwana simba bana. Na kompo da Yesu na chasser esprit wana. Amen. Mama yaka na église kana. Papa obenga ki yaka na église kana. Des personnes comme bana ya boy. Oyo totali na vidéo wana. Ce sont des personnes oyo baza lokola na place oyo tozo tanga. Bakwe molimo mabe bwaka kaye na mai te bwaka kaye na moto. Et mai na moto ils ont représenté
Allô, 607 Allô, Nasuka. papa, bonjour. Bonjour. Allô. Bonjour. Nasepe na mateya na papa na Rolanda wana za posa prière. Loba mama na yo kasikoyo. Très bien. Nzambe amuya nyonso. Obstacle nyonso ekanga vie ya mwana na yo a progresser te, a bonga te, a vivre sengo te. Moto de tumango na buki na fungoli mwana nzela lipamboli pe ya lobiko. Ya kimia yesengo. Okufa te, oko vivre kino ko tatola bolamu nzambe na kombo na Yesu. Amen. Donc mes frères et sœurs, il y a des personnes oyo na vie aza capable ya osala makambo oyo ekokani lokola moto amibwaki na moto pe amibwaki na mai to pe akangama nzoto ebebi. C'est pourquoi je te dis ma sœur, mon frère, ozana mwana botami bien lelo mwana na yo akoma kuluna kobwaka ete. Ce sont des démons comme ça. Parce que oyebi bien soki mutu akomi na vie ya bakuluna, vie ya modèle wana ko kale bato na butu ko iba ko bomba tout ça, porte ya liwa efungwa mais les autres lokola kota na moto. Mokolo bako kanga ye mbala moko 20 ans ya prison, mbala moko condamné à mort, mbala moko moto. Donc c'est ça. Mama papa mwana na yo abotama malamu na classe mayele akoma à un certain âge kindumba ya haut niveau na classe alingaka te yaka na ye kobwaka ye te mwana na yo ezana ba démon o bazo salise makambo wana po akoma lelo moto akomi bwaka na moto to pe na mai. Oyebi bien que vie wana ou bien akozwa bazemi un jour akolongola akufi ou bien akobebisa mabota na ye ou bien akozwa sida akozwa maladie ya mabe pe akufi. Ezaka lokola moto ami bwaka na moto non na volonté na ye mais sur par la volonté des démons. Ndeko mama mobali na yo azalaki bien na ndaku akoma masanga kwiti kokima ndaku ko découcher soki azwi mbongo oko souffrir na bana koboya yete yaka to sambela pona ye yaka to tshena lo sambo. Ezaka kamilimo mabe lokola oyo ekoti kati na ye ekosalisa ye makambo wana yo moko oyebi ki akokufa pauvre. Bonjour papa, bonjour pasteur. Oza malamu papa ngai na mobali na ngai kimia ezate akomi kokende kobebisela ngai partout tina musala papa biloba loba kobimisa ngai mabe nini yango esilaka te. Pasteur alingi koluka kimia te papa otindela ngai prière nzambe akotana motema na ye. Papa na ngai tout démon azako détruire ko envoûter papa oyo moto ne tumba yango na kombo na Yesu na koti papa molimo na yo atia kimia na motema papa azongise mutu malamu na kombo na Yesu. Amen. Milimo mabeso yokoti na mwana ya papa oyo soit te bwake na moto soit te bwaka ye na mai. Ko bwaka na moto to ko bwaka na ebale pour ka kufa nde omoni bisala oyo makambo mabe bato musu basalaka na ba vie inconscient ayebite akomi na mbongo ameli masanga bandi ambiance abanya soki mbongo esili azongi mwa normal nakanaki na somba lupango mbongo ekei. Milimo mabe ezali vraiment kosalisa bato makambo oyo ye moko volontairement alingite. On appelle ça possession démoniaque. Viendra et temps, on prêchera peut-être sabino makambo sur la possession démoniaque. Bato bazan na kat na bango na ba demo ba vani na bango ba konza ka bango ba contrôle ka bango. Ozana genre ba makambo ya boye. Omoni vidéo wana eza po elakisa yo ke oyo banganga balembi. O ba demo ba magicien balembi ba marabout balembi
oyo bato bakokata banzoloko, bato bakotia yo kioko, bakotia yo nkelo, bakofinika yo badra ya rouge, ya pembe, ya mwindo, bakotia yo na se ya milinga, bakokende kosala cérémonie na ebale, bakosala cérémonie na cimetière, bakokende kobundi kokata banzoloko, tia même singa loketo na yebi papa moko aya to solo na yebo nzamba lakisa ngai yebisa yebisa ya fongola chemise na ye azana basinga na loketo na tala boye mutu bakanga singa na kati atia singa ngoto na kati azo bakadena mibale bakanga ngo krek na tuni nini obi papa bakanga nzoto bakanga nzoto na basinga na bakadena we bongo fongola eza pito fongola bi nganga wana mutu atiaka nga bwaka na toilette na ningi na lakisoke partout na ba procédure wana esimba te yake pa na Yesu ba demo lokolo ya modèle wana ba bima pe okobika okoma kosala makambo na papa abani ko betelo maboko okoma kosala makambo na mama abani ko betelo maboko na quartier bakomi koloba ndeko oyo frère oyo akoma boy nzamba akumisama na kosa yote okobivre bola mona nzambe lo sambola en ce moment Nzambe yo démontra, Jésus Christ démontra que tu es puissant, que tous les démons na nguyo pesangai na ordonné na tout esprit démoniaque qui menacé ba peuple na yo et menacé Sarah TV et possédé ba peuple na yo basi mibali ban et menace ka vie abana kana moto na Nzambe tumba yango pima kende libela na belele makamala mo pa kitoke bana ko vivre na vie na yo obstacle ba chela yo longwa na kombo na Yesu. Amen. Nzambe merci. Ndeko 089 584 32 32 eza numéro na biso ya WhatsApp tout comme SMS tout comme appel na WhatsApp opesa bandeko ba musika mais kako benga biso soki tolongwe na plateau na ko continuer ko yamba ba appel pe nazo koma na église kana pona ko yamba yo muto ozana problème na difficulté ya ndenge na ndenge Nzambe akobikisa yo na ebite technique soki bakopesa biso temps. Allô papa. Oui, allô allô bonjour maman. Papa botela pona mobali na ngai en tout cas nde toza boye bazobimisa biso na ndako toza na mboko ya garantie toza na choix te mobali na ngai bandei kosala me na moma bazosala su te Nzamba bikamwa toute œuvre du mal esalemi po papa oyo asila kimia asila mbongo alonga la musala obstacle nyonso moto na Nzambe tumba yango père père en vertu de l'autorité qu'on pesa ngai pesa lobiko pesa kimia pesa esengo réparer piambongo zongisa papa na musala fungole ba porte mosusu sunga bana na yo sunga bana bazwa même le pango mbalo ba locataire mais ozo pesa bango sikoyo bozwa le pango na kombo na Yesu bozala ba propriétaire na kombo na Yesu Nzambe kangola libota oyo au nom de Jésus amen. Voilà ndeko technique ba ko permettre ngai kotanga bonjour papa na sambela pona nga na misala ya mobali na ngai père mwana na yo obstacle nyonso ekweya bafungwama bakende liboso mobali na ye Seigneur misala na bango efuluka ba réussir tout ce qui est bloqué efungwama na kombo na Yesu amen. Papa pambola mboka Congo pambola Sarah TV pambola Père Hubert pambola DP na biso mvutu Joski pambola mwana na yo na régie Caleb Lutete Pestaf nyonso pambola administrateur territoire na biso Songololo Kimpese Congo Central RDC pambola bana kana pambola peuple nyonso alandi biso bobika liboko na Nzambe bobika miracle na Nzambe obstacle ko na ba vie na bino botambola liboso bobika gloire na Nzambe amen. Bozalaki kolanda ya bino émission afin que les chaînes tombent oyo epesa makana basali Nzambe ya église kana na micro pe na TV na bino wa bino ndeko évêque Abraham Musaba oyo aza visionnaire ya communauté kana eza na Kimpese na centre commercial face à face na boulangerie Baroba ba programme bolandi numéro bozanango tokutani lobby na 7h kaka awana Sarah TV Nzamba pambola bino. You are the God